Coucou la famille, bah, bonjour à tout le monde. Pourquoi pas bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Vraiment que la paix de Dieu soit avec vous. Shalom aux hommes de Dieu. Vraiment, yengi na bande ko na so bundu ya Congo na église ya PV ya Longo. Bozana se ya sous les baobas et pa ya mama le ki na bino la danoise. Voilà, vraiment beau. Likez mission pour partager tozwa moi un plus. Vraiment na émission Oyo, vraiment vous partagez, vous likez, partagez, s'il vous plaît. Voilà, bande konangaï, to pesipe ba, salam alaikum, ba salam, na bande konangaï, ba misilman. Voilà, donc bande konangaï, toye na lombango, kandenge zalaka, kola moussa conscience na biso. Et la mouka bande konangaï, vraiment conscience, et la mouka na katia communauté. Conscience et la mouka na katia banda kuna biso, conscience na biso et la mouka partout, toza au tambola, toza ka un plus, tant tous les cas na ba réseaux sociaux, to kota na ba émission, to kota ka juste pour na toza un plus, ou yko sa la ke, to vivre na se amabele, na se amokili, ou yon na kimia, na esengo, to le ka parcours moko ya malam. Alors bande konanga, vraiment bola dana bo kebinyo soto bande konanga yi tozali nanu na kat na ete ya ete na nusilite vraiment ba per ba moi o ezaka ba moi ya ba vacances ba moi ya ba congé ba moi ya ko voyager ko tambola vraiment eza ba moi moko mutu nyoso azo se préparer petit à petit ko tambola. Ndeka batu bazo voyager ebele bazo zonga na mboka na biso na Congo Brazzaville, na Congo Kinshasa, na Gabon, Sénégal, biso nyonso ba diaspora ya bamboka na bamboka ndeto ya na poto eza tout à fait normal. Toza na ba racine na biso na bamboka na biso, toza na bande ko ba cousin, ba cousine, ba tante, ba mama, ba papa, ba leki, ba tikala na kati ya mboka. Ezate ke mboka mo meko ko bimate, me bande ko na ngai. Tozo sa nini? Toyi na bamboka ba paya na ba vacances to kindaka. Non, avant la bétali solo, non, ça, moi, parallélisme, mon coup, bande konanga. J'espère que vous comprendrez le terme, wana. Je vais comparer un peu nos parents, tant que banda, ko ou tabambo, ka bazoan, na kishasa, na bison de toye, na tolongwe, kinshasa, toye, na poto, nde ba parent, na biso banda, ko zonga na mboka, nan de biso tozo zonga na kinshasa. Voilà. Donc, bande konanga, tant que ba parent, na biso banda, ou tamboka. Moi, je me souviens, en tout cas, tina koli, na tika la yko na papa na psa zongi na mboka te. Voilà. Donc, azaki souvent na msousou, na konti ya moussala, parce que c'est un inspecteur na poste, avant de kou voyage, mingi ba tchila, ba bouma, ba mwanda. Donc, parce que à cette époque là, ba bande kou pisa ba tout ba mitation selon d'origine ou ta. Le quoi yazaki a utaki azam tabazaï. Donc bande qui vraiment ko tinda yeming na mwanda chela boma matadi donc ba côté wana zaki secteur na ye après zongi kishasa. Voilà, donc mais na mon apeta ke papa biso kangi biloko tout et tout azongi na mboka place a utaki na tikala na nga komona ngote. Mais il y avait des gens qui venaient du village, ma cousin, ma neveu, na bande ko koma na mikanda zo bengisa bango bazo ya zo ko tangisa bango na kishasa to et tout. Mais bazo nga pena na mboka non. Alors tant on biso pe to koli lelope biso pe to swipe guanate ya ozonga na mboka nga kuna ebi village te
Je sais que maman nanga abanda kozonga na mboka parce que elle avait laissé sa maman abanda kozonga pe na mboka on après 4 ans après 5 ans bon ami manga une fois na village j'avais une année donc naza kuna souvenir ya mboka te mais et puis si biso pe goûter ya kozonga pe na mboka ngo parce que ba parents na biso pe bande vraiment kozonga te voilà donc tant toi pe na poto c'est juste c'est bien que OK on dit que kozonga na ba Congo na ba racine na bino mais il y a des gens aussi qui décident ba bimi na bango ils ont fait comme nos parents to yé na biso pe na poto to za vraiment na guya kozonga mboka te dame sous après 10 ans après une année une fois et puis voilà quoi surtout on n'a pas eu la chance que ba parents na biso ba vivre longtemps on n'a même pas vraiment des racines pour na tozonga alors bino ba tsoko boza attaché bozozonga tout et tout mais maintenant les problèmes qui c'est eux ont qu'on s'imposer na katia bamboka wana évolution est vraiment timé. Il y a des gens qui disent qu'en tout cas na Congo bazo tonga bandaku et tout et tout bandaku c'est bien OK mais ce n'est pas ça eux ont ça qui elongola ba tout jalousie na kati ya Congo batu bakoma bakoma bazala mitema batu bakoma mitema mabe batu basala bo ce n'est pas des maisons non mutu akokolinga lala na ye na ndako matiti na ndako mabele azana ina kunga na maite mais soka la muki na tongo aibiki akolia et puis azana mo eloko mo mo elamba moko akolata azana mo savon asokole lamba na ye donc c'est ça d'abord bazo mutako longola na no jalousie na mutema na yebi ke je peux pas na osa mninga mabe poani na lia kananga na lata nanga sope maladie za na ke na coin na pharmacie na sobi kisi ce n'est pas kotonga bandaku wana comme les gens qui viennent ah en tout cas vraiment so ok na bambinza ok na bagombe ok bozo mwa penda ke batu bazo tonga mais si tu comptes sur ko bandaku wana bazo tonga na Congo par rapport à la population o ezo souffrir o ezo la na balabala o ezo la na bandaku tole tobuka ozo mona ke bandaku wana eza nango ezo la ki sa même pourcentage 0 moins 0 kutu donc parce que si ko ba souffrance wana o yo tika na bamboka wana les gens là l'air yozo ya sikoyo batona ba créer kasko ki moté mama b parce qu'ils n'ont pas à manger bazan le côté mais bazo yoka ke yo esiko kenda na poto baliaka balataka baboka biloko na fulu kutu tang yozo kende kuna olobi obina bango ke bozoma na babiloko yo babilokos na lokoti lokoti na ngango na balabala ozo wasko ba ide to koma to enkilka bango na poto baboka biloko biso na lokoti na ngaba biloko oyo tam sou po lokoti ango te tam sou osombi ango na ba wenze ya seconde mais tam mususu ba kabelio na musala tam sou ba kabelio na ba to quartier ba bilamba na oke Congo wazane loko apesa mais yo ke ko pesa ango terme ke ba lok na lokoti ango bilokos na lokoti biloko nyonso OK na usko na mboka nayo uzulu bana batu batu bazo bantu ka bango ba uti pa bango kuna lola kaka te ba loko taka biloko mais bazo e bate que tu travailles dur même na ko loko ta biloko na ce n'est pas facile foza na camion munene o banda ko tambola tu n'auras même pas le temps ya ko brosser minu na o bien tu n'auras même pas le temps ya ko kine kat sa suki tu n'auras même pas le temps tant sous au vandolia malamu moi même je vois bat basara babilocos ba o mona nzoto nyo se kei ba pota libumu parce que o kende ko loko tatala ka baka ta frigo kilo ozulu ko bumbe ango em soza na mutute o kotsa ona kat sa camion donc bako lokota wana eza facilité bande konanga mais quand toi tu arrives au Congo tu vois ça comme c'était facile on met les solo comme si c'était facile mais pour nos zwango même babiloko swana au souffrir
et puis ils ont offerté parce que faut foutre carburant na yo énergie na yo pour aller ko lokota lokotango ko rassembler yango à part ça ko mema yango suko na conteneur ko classer biloko wana oyo lokota ki après ko foutre lango mbongo pour na transport et ça il saute que biloko na za offerté et comme dit na charge mais tant que na Congo manière ko présenter biloko wana comme sur le côté en oyé na on a transport yo félé ma camion c'est ça qui félé biloko na tant zo kota na mitu ya bato et bandi ko créer jalousie d'abord jalousie zala ki ke famille o bazana bandi ko na poto na famille o bazana ndi ko na poto te na kacha kin déjà et comment que na jalousie eh moi bata bazana poto bosa ba fier so batindele bango ba biloko bazo sala eh yande kona psa tindele bisoba ba jeton ba famille bazana bande côté il y avait déjà la guerre sorcellerie koma ikokota makambe bile koma ikokota pour le moment sikoyo jalousie ngo elongwe na niveau ba famille et komi sikona yo muto zana poto donc tango zo kita siko na kishasa balingi siko ba détruire yo faut ba boma yo ba éliminer yo et puis jalousie ngo elongwe pa ya ba voisin et comme siko na propre famille na yo moko parce que mama na bino ba ndoko na bino ba komi ko se comparer a longwa kuna bo vanda kana ndako yo bo lia ka bo melaka bo mona ka Gilbert te Gilbert a débrouillé kota ngola kota lunda kota Rissi à kota, soki wapi Dubai, wapi à kota, bimana poto, ya koma e mwa nanga Gilbert nde bino a bo vanda kaka, bo zela raba wester inyo nanga sona kezo. Ça c'est la maman koma siko ko finga bana na e moussousou. Azwe ba teke tanga zo kompare Gilbert na bano batika la e na Congo. Parce que grâce à zaka ya moutou na moutou, azwe ba teke, azako baby sa mitema ya bano batika ki babi voilà to ko boma Gilbert ango et puis to tala yosko paso kusuka le cœur de l'homme ba jalousie bele biso mom to créa kangoti yo eka bonga danser ngana leki bino ngana saka boye ngana saka baldanisa danser ngaso ki nazali bo tu commences à faire ba vantard ba biloko andingwana ba maluba ma be ma be bozwe ba te kezo créer jalousie na katia mitema mutema ya muteza e bomba ma mutema mutela sandu okoye be loko zo azo kanela te yango siko sor nango e komi ko pesa banini ba poison ba mbasu ba mpese ba maladia ndenge na ndenge ba detruire yo ba boma yo na ba mbanda ba komi ko boma na ale mobali yango tango ke Kinshasa akezwa makangu makangu wana zomona mwasi ya poto mta zo ganye bo atia foka ka elimine opona yezwe sika wana bandiko eza pasi alo bandiko nanga bo partaje ndeko na biso oya mwasi wa kufi wana komona Eleanor kufi na kati ya Angola na kati ya Congo Brazzaville moi si wana likambo moko yeko bima na obaki tika na tonga leona la msela binongo conscience ça m'a beaucoup touché aussi parce que elobeli na biso ba noir ba femme noire un moko epesaka confusion. Mais ce qu'ils ont dit pour la femme, Elohim, Eleanor, balobi que Eleanor a botola ki mobali abatu. Ce sont des choses très dures. A balobi Eleanor, bazolo bazaki une femme forte, azaki femme gentille, mais a botola ki mobali yabatu. Ya mwasi o ya ebaki. Pa mobali na ye mobali o bazana ye baboti na Eleanor te. Mobali wana azali mobali ya batu. Azaki na mwasi na ye na bana. Akome ko bima na Eleanor. Donc bakome ko bima. Tango azo bima na Eleanor.
Azala ki na mwasi na ena nda kuna bana jusqu'à ce que moi ba discussion bandi nandenge papa on a eu décidé a bois ki si bana na e après a eu koko makana elono moi si on a lobaki a koti ka ete soki soit ye mutu a koko tala sama bele ou bien elono mta koko tala sama bele moi si on a donc azoki ba décision yaya. Tu peux être gentil. Oko ko tonga na mboka. Oko sala tout ce que tu fais. Mais si tu as quelqu'un, mutu mo ba invisible ou bien visible, aza ko kanela yo. Mais kanan ko réparer likambo wana. Soit ti zongi sela mobali na ye. Soit ye bandenge nini. Oko gérer situation wana parce que muto azo kanela yo lobiki na koti kayote lobaki nzamba zo mona ke ezanga ite eza yote muto ko boto la libala non mobali ye moko aboya ye deja mobali ye moko abwa ki sa ye wana pe nzamba mais soki par exemple ke yonde muto yaki ko bebi sa foyer ya bato yaya. Moi si wana loba kabutu na moyi ata lelo tata lobite un jour mona biloko bandi ba makambo ekomi ko bima bima yo na nzoto ekomi ko bima bima yo donc na yo moko zo comprendre li susuti balobi Eleanor li wana ye ke moi si wana pazaki na kati abandeki ko landela ye ba msuba bi ke c'est là. Ezali mbanda na emo komputa tindele ki ba bandi na kati ya nini. Parce que dernièrement, ba kende ki na mobali na e na kati kuna, ba sali ba video, ba zo bina na nganda wana, na mwa terrasse wana salaki wana. Alors mbanda wana, alande la kaye, pande ko ya de famba za kamite mama be. Azo kanisa nenga zwaka mobali wana. Na li papa la gomme ndenge ba nyokwami donc po na ye mobali wana komi propriété privée na ye moko ya ya bongo yo uta na gauche uta na droite et oya ko zwa li bala wana hey ya ya zara kala ingangu kala technique bandeko balobi ke donc mbanda na ye ye mutabande ko landela ye. Ba kouza batu, ba kouzina batu ti. Do ezo bi mebele. Ti bande konan ba kote la mwana mwosyona. Ba betaye, ba betaye, ba botolaye. Biloko nyoso ba telefoni, ba nini, ba mbongo nyoso. Toa zake nango na kacha nini na ye. E pi yo muto yebike. Ngai na tambo laka. Mbanda kane laka nga. Mbanda tili lwa tika nga te. Ozo kende kolala na hotel yo moko. Ni sentinelle, ni inconnu. Dit que moi, c'est que koufa. Suko bande konangai, c'est la jalousie. Suko est sali ke. Oe botami na mote ma mwana mwasi wana. Amounde mobali a tikiye. Amounde mobali a kepa mwana mwasi wana. Ndenge bakomi ko evolue. Ndenge ba sali ba binganda na bango. Bakomi ko sepela. E sengoye na asali nini. Atindi moto. Si ba elimine siko mwana mwasi wana. Eske siko mobali yango akozonge la mwasi wana. Mobali ya Eleanor akozonge la mwasi na liboso. Ou bien soka zwisu mwasi mususu. Mbanda wana bandaka kubomaka basi ya batu. Don mwasi nyoso mobali nako za kukontinye ka kuboma ye. Yaya yo mutolanda mobali no aboya yo. Azo mwasi muso kane la mwasi wana. Est-ce que tu peux un peu comprendre que soki na bomi mwasi oyo lelo so na bomi mwasi na bomi Nathalie. Nathalie akufi est-ce que mobali na wako zongelo arondima ke yo mtoza criminel mwasi a criminel o bomi simbanda nao. Est-ce que vous comprenez est-ce que bozo landanga bien. Bandeko, c'est vraiment triste. Donc, l'émission, elle est juste pour l'homme, sa conscience. Yaya, keba place, ni ozo ke no tchali kolona yo. Keba foyer, nini, ozo ke no ko détruire.
Keba mobali nini oyozo kende kozwa. Bande komi bali. Avant yako kende kosangaje na mwasi mususu. Innocent abatu. Yeba na kosili sa relation na oya kala. Miso kwa ma. Basi yebele baza ba victime. Bazo kufa na bango boye parce que foti na bango te. Mibali batambola kana lokuta. Mobali vraiment mibali ebele baza lokuta makasi bande konanga basi. Bokeba. Toko kufa biso nyonso to, mais pas de mort subite. Pas de mort précoce. Parce que on a des enfants. Surtout maman so ozana bana na yo bazana mikie. Yon doza responsable na bango. Avant ke neko kota na libala moko boyaya, tale la mobali wana bien. Salata tous okuta na ex na yo solula na ye. Otuna, eske boza kaka? Parce que ba ex ba komi mi te mama be. Ba ex ba lingara te mobali azwa mwa si monsosu. Tala Eleanor akufi na makambo ebele. Moi si au batou mo babande comme on est gentil nous rendez azaki na problème na banda na ye azaki na problème na ba famille na ye na jalousie donc y a la jalousie régnait tout autour d'elle jusqu'à ce que ba éliminer voilà bande ko na to souki wana pona lelo mboka na biso pona ko chiter ezam boko to ko kende. Mais bosa l'attention. Na vacances oyo kaka. Na Congo Kinshasa. Batu ebele ba koufi na poison. Bande ko balobi ebele. Nombre koutu bazo ko kalkilete. Ba papa, ba jeune fille, ba mikolo. Ba nandenge nande ba koufi na poison. Vraiment bande ko nanga. Bosa l'attention. Place bozo tia makolo. So ki mboka mboka ezana guerre. Ba tonga kate. Ba kende kete. Guerre ezala kate amindu ki pan pan pan. Guerre koza spirituel. Guerre physique. Guerre ezaya midel na midel. Ba Congo aneza ba pays osoki bazo classer yango bazo tcha bango bazo tcha ngi ba pays moko ezala ba guerre. Ba guerre msu ba benga ngo guerre froide. E mona nakate me guerre ezali. Bo kaka pou batu baki. Donc à bon attendez salut. Bande ko partager mission, liker, sala commentaire na yo, contredire ngai soki na ke na sens ya mabe. Encourager nga so na musique conscience na yo et puis voilà ba bon vacances toujours na ba o bazo voyager hein parce que vacances ils ont continué été za toujours wana vraiment je vous love maman le kinabino la danoise.